15 minutes ya masano. Ya vrai. 15 minutes ya masano. Ba reportage à chaud. Ba commentaire ya moto. Ba analyse ya kafu kafu. Ya ndenge na ndenge. Na ba vrai pro. Ya vrai. Ba vrai journaliste professionnel. Ba kopesa bino basango ya masano. Ya vrai. Ya ndenge na ndenge d'ailleurs. Basango ya masano ya ndembo. Foot, basket, volley, handball, topé, rugby, tennis de table, ping-pong, long tennis, tous les jours. Ya vrai. Masano ya makofi, bibo tutomo kato lokola libanda. Ya vrai. Boxe, karaté, judo, taekwondo, shokando shosho, jujutsu, c'est na 15 minutes ya masano tous les jours banda lundi ti samedi. Ya vrai. Ya vrai. Dimanche tosepeli lisusu na bokutani na bino po na 300e numéro kama misato numéro ya 15 minutes ya masano ya lelo mardi le 26 septembre mbangu pe ma système baka mondongo wana kutu proximité ya kosakana te toza kokita te na monga fula nde tozalaki lobi topesaka bino mwa ndambo ya flash esengo oyo esalaki bana ve ya moto moko ya bunzombo le soir kuna na centre na bango ya sika ya formation na monga fula kimbondo suka l'ambiance kuna kaka na ngonga wana kuna bana ve baza kosepela kuna na complexe omnisport ya stade de martyr kuna Papi Nyango Izamai ministre ya sport et loisir ye démonstration de force misala ya sika na complexe et puis à faire publicité o zinga akuna faut bandela cinéma wana tolobela pe lina foot ndenge ba critique eza ko sanga te ndenge lina foot betamaki à faire mo bautu makofi pe kuna na chango ba telemi makasi na justice loisir bazaka rabato mibe côté ba betaka pe ndembo 15 minutes ya masala Ya vrai. jamais ezala jamais salama na TV moko awa na leo tobandi bongo na oyo ezalaki suka na prestation médiatique kuna na complexe omnisport à stade de martyr epai wapi ministre ya sport et loisir Papi Nyango Izamai asangisaki bapanzi sango mpona kolakisa mbongo wana oyo eza kokota kuna nouvelle vision ya gestion ya bafédération nyonso ife ebimaka bolanda ndenge ba reporter na biso bazala kuna Narcisse Tumba John Mpoyi na pe Anemon Pumpa ba memela ki biso bilili bina commentaire ya 15 minutes masana. Au ministère ya Papi Nyango nyonso il faut ezonga alima. Au ministère etali bongo masano pe bo sepelisi sport et loisirs oye kambemi na elombe mobali Papi Nyango Izamai kuna rien ne sera plus comme avant. Ndenge elobamaka na lopoto mambi manso masengeli mabongwana mazonga alima yango wana atambolaki yeme elongo na bapanzi sango kuna ongambo ya libanda ya masano ya martyr mokolo mwa ibale loleki mwa tuku ibale na itano to mardi 25 septembre pona bolakisi bongo na banso mbongwana ekasi ezali kosalema bongo okati ya complexe omnisport ya stade de martyr uta ayingisa bongo omosala komite ya gestion ya sika komite esusu oyo ekambemi na administrateur gestionnaire na bokuse AG Theobald Binamungu na molandi waye administrateur gestionnaire adjoint AGA na bokuse Max Mokei misala mikasi mizali kosalema kuna lokola bozongisi lotiliki bipai biso boti mai mpeto na boti moli to forage bobele na kati ya lopango ya martyr bakamera ya surveillance sécurité ya basupporter batribune sécurisée basali ya baconférence marquoir électronique pe bongo na bongo manso mazali koleka na bolamu penza ministre Papi Nyango Izamai afungoli pe miso ngba na mai matali bongo ba publicité nzinga likolo ya nzungu ya stade de martyr misolo mikende mipesa maka pona yango pona nini esengeli changer koboya exploitation pe bozangisi misolo na stade oyo ezali na ba charge kiliki bongo Papi Nyango Izamai
bazali koningisa esika basusu baibaleka oboso bwaye baningisaka te lokola pe kosunga bamasanga ya masano mansoma ekolo oyo ezali okati ya mouvement olympique pe sportif congolais ya comité olympique congolais ya solo penza oboyei bwa papi nyango iziamai ministre ezali lisusu te lokola kalakala taekwondo football to pe handball kaka moto ebimaka badiscipline mosusu lokola basketball rollers MMA ya maître Baigon lutte associée ya président Léo Villa tennis de table ya Saint Mathieu Manambuta wa mbote na pe badiscipline sportive isusu ikoma kobima longoni na yo papi nyango iziamai ministre ya masano pe bosepelisi sport et loisir kasi kusala moyo mozali naino mingi otala pe ngambo ya ba fédération kuna na dima otala pe pa ya deuxième direction kuna na enseignement obwaka pe miso kuna kasi naino silicité mais osili kosala oyo okoki kosala po eloba bakoko soso amelaka bobele mbuma oyo ekoki na mongongo na longoni na yo papi nyango iziamai ya vrai moke na système ya dynamique ya ba fourmi moke ASV Club avec le général président mes condoléances posano na matanga moke ndenge tozoloba ASV Club azali kotonga centre na ye ya munene ba installation na ye pelouse synthétique dernier cri euti importé na Chine epai wapi babandaki masolo bolanda ambiance topesa bino ndambo lobi lelo ndambu nango sima lobi bajogo ya sika na ye meiko Android Flora ibenge ikwani ASV Club obisika biaye mpenza jamais zala jamais salima na ASV Club banda e banda kozongela ba activité na ba installation na stade ya bango moko mbala moko inauguration ya centre de formation ya ASV Club kuna na Mongafula Kimbondo salama kibongo omiso manganga maele oyo azali pe vice président ya fédération congolaise ya football association FECOFA na kombote Roger Bobo bondembe bokanyanga oyo abombaki omotema te saibe oyo azalaki na yango omotema komono te ASV Club azwi bongo ba installation ya ye penza lokola président FECOFA bon boyebi ke centre na bamibeko ya sika ya kafa baekipe nyonso ikozala na terrain na bango na bilongo na bango et lokola boyebi awa na Congo d'abord Mazembe akokisama nyonso maintenant toyei kotala avec club ye mpe akokisi donc eza esengo mingi na betuni na biso eyeke tosengi na bamosusu etikali entre autres DSMP Renaissance Lukoko nyonso balanda exemple wana parce que soki ekipe ekomi autonome sur le plan infrastructure ekopermettre mpe baelangisaki biso bon bajoueur omoni baye na avec club baye bi ambition avec club donc avec club quand il joue ambition liboso kokota na groupe et puis deuxième phase kotala koma kokota na carré et donc bajoueur tosenga bango kaka bazwa ambition ya club wana ekoma ya bango epousse bango babeta makasi mpo bamérite confiance na bango ya entraîneur epuis mpo bapousse l'équipe liboso ata kutu eza nanu na bagrade te kasi l'essentiel ya motuya penza eza terrain ya foot terrain ya ndembo na gazon artificiel mais ya toute dernière génération ya basynthétique importé na Chine kuna nde mokolo mwayambo ya poso oyo mwatukui bale na mitano taza e ya libwa to mokolo ya lundi 25 septembre 2017 kuna nde moto eindaki tu etondaki kuna au centre ya ASV Club zombo le soir moto mukwabu epai wapi coach Florent Ibenge Ikwange ayambaki bongo basani banso ba ASV Club pona mobu moye baye bakobeta Ligue de Champions d'Afrique na Lina Foot bakomo na bango bokoyeba kaka ba vrai bajogo atakutu Yves Diba Ilunga atiki Emira azong na ASV Club nangonga et général président Gabriel Amisi Kumba tango
sango fort azali na matanga ya mama waye oyo bamukundi omboka kindu mokolo mwa poso moleki wana bayi bakambi ya conseil suprême ya ASV Club Victoria Klube ya Kinshasa lokola papa colonel Nyombi mokitani wa papa Pierre Kazadi Chichichi lokola président ya conseil suprême na Boko Bilenge ya conseil suprême lokola ministre wakala ya sport et loisirs veclubien ya monene penza Denis Kambai Chimbumbu papesaki mwa maloba na bapanzi sango pona kolakisa esengo na bango ya bozui bongo esika lokola centre oyo ya V-Club abandi préparation na ye pona mbula eye. Évidemment, il y a un double événement, c'est-à-dire que tu es comme un entraînement pour préparer le championnat de mission et aussi je pense qu'il faut représenter aussi centre pour intégrer le centre comme vous le savez sur la présidente de coordination on a papa Kazadi pour inaugurer un modèle l'événement est très bien pour la batundenge baye belé donc avec les basaye baye comme ça qui bien écoutez nous avons recruté des joueurs en fonction il y a la compétition de Zanango et en fonction des joueurs autres des gens de Gozo disposition de Zagre dans le Bosso. Il y a les Bosso vraiment la commission Nzambe, na maïnio sur la bonne club à travers mon continent sur le général major Amici Kumbadi Tangofor, au Togo félicité vraiment pour l'initiative Oyo, il y a un comité dans lequel nous nous retrouvons local là, membres, conseil suprême, supporters de notre club, c'est Ezagana Bomogonde Togolonga. Donc ils ont déjà vision, je crois que vous allez centre au-delà du centre, maintenant avec ce stade, ça nous permet que tous les joueurs vont s'entraîner en toute autonomie, sans pression extérieure. Ils ont déjà un premier pas avec l'idée que ce soit Nzamba Sungi et encore maintenant avec le stade, c'est déjà quelque chose que nous avons déjà encouragé et béni le Seigneur. Le recrutement de tout le monde au sein de ma livre ouvert, le recrutement de ma livre ouvert va toujours au c'est une très bonne chose. Encouragement au monde de la tribune, sur le monde de Bazalia, ils ont le mot d'encouragement déjà, que tout le monde est là, derrière mon conseil régional major. C'est ça, l'image on a unité, on a des supporters, on va la Mugaba pour tout le stade. Nous avons ce stade de Martyr Bandakala pour récupérer toujours place dans l'équipe Yakala, pour l'équipe Nyoso, pour la République démocratique du Congo. Aux événements du cercle, aux événements. Ah balobi kitoko toute kitoko qui a dit alors que ASV Club ezaneti pour du même mbad boke senye zalier tuba sala rien lokola ba misusu totang na biso kombo mutu ya vrai ah on a 15 minutes à masalo so bozo mona tozo kene ba judo so tozo kene ba boxe po tebi ki bazo landa bazo kandela biso affaire bibo tout ko tikate ya ngala to kitaki kuna na changu kuna et pas ya maître États-Unis Roger Mputu Toto ancien boxeur pas to bani d'entraînement et pas Roger Boya pa kenda kipo bana changu challenge trophée ya ville à Kinshasa oya au sommet André Kimbuta Rotia babi bazo zwango makofi ya sakana te bolanda ndenge Roger Boya kitaki kuna 15 minutes ya masano na idéologie pe système na ye ya sport de proximité après kokanga box ya moamba na masolo ya reportage lelo ezalaki nde tour ya kokanga pe ko confirmer na changu mingi penza na njili na entente urbaine ya box ya Kin Est oyo ekamami bongo na mwana mboka président Mputu Ntoto Roger ancien boxeur. Sima ya kosilisa ba championnat na bango ya Changu pe bazui ba champion oyo ba ko représenter Changu na championnat provincial. Lelo tokutaki bango déjà na kati ya entraînement pona komilengela. Pona bango Changu il faut babima ba champion ya province. Boyo Kandenge président ya entente urbaine ya boxe Kin Est Mputu Ntoto Roger alobaki boye na micro ya 15 minutes ya Masano. Championnat na ngai na salisaki elekaki vraiment très bien. Il est très bien tout ça pendant plus ou moins 3 semaines. Donc, et ça qui fierté en Tchang. Donc, à 5 vraiment, Penalobi, Moule Kayali Soussou, championnat que ça sous plus que Oto Sali. Oh, il est bien, parce que Félicitango Batbayaki, tu as bénéficié, Bayaki, Félicitango, Zaki en plein air, Awa, plein et Salaki, Batbasepelaki, Tchangou. En tout cas, en avant. Coach, na directeur technique, Bangope Babakisaki Boyi. Nazali bete na kati ya sélection Kin Est. Naza o nazo ko encadrer bana o bazo kutu bima ba champion ya Kin Est.
bazo préparer champion ya Kinshasa yango tozo cadrer bango lelo moni esengaki ke tozala biso nyonso po te bandeli bana bazo préparer championnat oyo tenge bana bazo travailler na par rapport nde bauti kozwa batitre na bango ya Kinies vraiment ezalaki kitoko mingi baza pena kokende malamu parce que préparation oyo ezali kaka ba champion ya Kini Este nde basangani mpona kopréparer mpona kokebunda de Kinshasa yango moni toza prie na nyonso toyebi ke victoire ya Kinshasa ekozonga na ntango esalinga esengo nanu mingi mpona koleka na chaîne na bino nakumbisi nanu nzambe ke chaîne oyo epambolama ekende na alila mosolo en plus baboxer oyo toza koprépare bango eza basekite toa bacoach ya bagene na kati ya bacoach naza directeur technique provincial adjoint ya ville ya Kinshasa titulaire nanga eza coach Gary longonya mpona epoye moto asalinga nazala napesi merci na président nanga Roger baboxer oyo tozo préparé bango kaka mpona de Kinshasa te ya de Kinshasa bazali misu tozo préparé bango mpona bagare ya box open yango tozo teste bango muke baninga na biso bacoach bazali awa par-ci par-là mpona kolakisa ke ntango tozomatisa bango mosala na biso ekende liboso bamona ke Kin Este tozali président na biso asala nu jeune asolaka bien na baboxer na bacoach biso mpe bagene ifo tolakisa eke lokola otiaki biso na esika wana tokolakisa o mosala tous les 3 attentes oyo etikali bayebaka ke fil de fer yeyo moteur en marche makambo bacontre toboyi yango mais mosala na biso oyo toza kolakisa bakomona yango tina likola barini 15 minutes ya masano na système na ye ya jamais ezala jamais esalema olobinde awa bikuke ezali polele yo mutul masano tope lisano na yo eyebani te ngonga yango ekoki lisano na yo bayeba yango na ndenge toujours tolobaka ya vrai 15 minutes ya masano ya vrai wana tokomi na suka ya 300e numéro kama misatu mokolo na mokolo tosilisi mpo na lelo système ya vitesse mbangu pema bozwi déjà recette le lobby tozozonga susu makambo ya veya tozozonga makambo ya leopard tozozonga susu makambo ya linafoot tozozonga susu makambo ya ministre ozotala stade martyr bongo na dima bongo na veille de l'enseignement tala nsima zonga motu balobaka ndeni zonga motu tala nsima question pour le champion tobongisa lobi lelo mabange ezali 15 minutes ya masala ya vrai jamais ezala jamais esalama na tv moko awa na leo